alors que tant on a ko restaurer ba passe na bango wana donc bonheur ekomaka x3 x3 lelo o ba makambo izokomela nzamba zomona biso to juger selon ba penser na biso que non il faut kake zala boyete un médecin te mais kotala eboyi elle était robuste bato minene toujours bazaka vraiment na ba problème wana beaucoup trop pe nakoko pesa susu ba condoléances na famille ya pire petit na ngai big show na mbeni ni poisanga bana tina age ki mokolo vraiment tu vois asala nzambe lokote ezaka ka juste nzambe yemo kwa ibi pourquoi permettre que azanga bana tina age moko boye. Bonjour et bonsoir à vous très chers amis internet donc ça dépend de l'heure où peut-être à Bozo, Talabiso, bien c'est toujours votre humble serviteur merveille Kwedituka, maestro de la presse congolaise, à la chaîne Abino Izamakamo TV. Là je vous rappelle que c'est émission noir et blanc, ce qui émission est présentée à Makepa Inangai, merveille Kwedituka. Donc c'est un Abino Bo s'abonner massivement à la chaîne Nabiso pour que Bo Yamakapena vous allez émission Nabiso autant réel. Aujourd'hui je suis toujours Christian Gomé, hein, moi mobile mon ya maele o arezonaka malamu o asalaka ba analyse na bien. Alors aujourd'hui nous sommes là pour réaliser cette émission à propos de ceux qui viennent de frapper notre Papa Matou, non, il kamboye ko tiko betaye, il y a liwa les sous ko kufe là où ils allaient troisième mois sinaye mama Kapi Matou. C'est pourquoi Toyo ki batu bazo loba, Toyo ki ba mésentente, Toyo ki ba les ondi, Toyo ki mtom aza koloba. Le lengi na akoki koloba. C'est pourquoi tant que biso toza bato maele en tant que ba professionnel to lukaka kopé ça où ils allaient information étant réel et puis ko luka kotia kimia et pas wapi kimia et lu ki sama pona kotiama. C'est pourquoi na kokaki ko vanda ngamorote ko sala sukelo momboité, je préfère mieux que Luka Oizali analyste monene bino boyebi Christian Gomé na comme là qui est vraiment il est là je suis dans sa maison, je m'aimerais bien présenter cette émission avec lui, il est là tout près de moi, je dirais déjà bonjour à Papa Gomé. Bonjour mon ami maestro. Bonne. Moi mokende konangai. Moi Kala. Bon, il s'agit moi mikolo mais nzambe na bolingo na e asali ke tokutana lisusu moni lelo o atterrir vraiment na ma belle nangai. En tout cas ils a plaisir, il y a trop. Vraiment ils a plaisir, il y a trop. Naebi que batouebe bazola na biso déjà na monde levier Eric le destin yoyebi, pourquoi pas Jano Bamba pomme de main et sans oublier le vieux Ndou le nouveau riche, le vieux Patrick Ndenda qui lors la suprême baola na biso ceux qui déjà koki ko signaler na batu qui ils vraiment yo et puis koki ko za na quelques mots pour na ko signaler na batu baola na biso surtout balandia Izamakamo TV surtout ba fidèle pa émission noir et blanc. Na pesi mbote na ba landio balandaka biso mingi na pesi bino ba mbote ya trop toza toujours awa pona bino pona komeka ka mpe ko éclaircir makambo mususu o peut-être bozo croire na ndengo bozo monela ngote. Donc c'est pour cela to sangana ka mo ko solo là pona komeka mpe ko talisa bino ba mbote ya trop donc to linga bino ya trop. Vraiment ba mbote ya trop to linga bino ya trop, je na pesi déjà mbote na ngao boapi boss entre ngambu depuis longtemps pesa kio na pesi yango. Alors Christian Gomé lelo to vandi boye du coup to ki lokola kake na matoi ke papa na biso Matou Samuel au musicien munene ya mboka na biso wa pezali to benga ka ba musicien chrétien au sous ku fait ça azali moi signé ya misa to mama Kapi. Alors yo d'abord premièrement ton yoka ki eko wana o yoka kindengeni o yoka kin osanta kilo lengeni ke non papa Matou ku fait la sous pour la troisième fois moi suis azali mama Kapi Matou. Bon, tout d'abord les malheurs ne viennent jamais seuls. Et premièrement, on a repensé à nos condoléances à frère Matou Samuel. Outi Kobungisa Angelo nae disons. On a pensé à nos condoléances belé. Et quand on est français, les malheurs ne viennent jamais seuls. Et dès qu'on a vu ce peu Fablo Gas, le big malheur, il y a des gens tout ça. En tout cas, et ça là qui a vraiment passé. Et ça là il n'a vraiment pas si ça le colo n'engage te vivre ka aux ma colomi balé mais au kutani na accident moko boye au katani le colo et baye baluki ba meki ko sala ke baluka ko bikisa le colo ana pe katana te mais ça n'a pas tenu donc tout ikinde nyoso na maboko ya Nzambe mais c'est choquant ça a toujours mobali. Ah, toujours en c'est choquant. Alors le loyo papa tango maman ou kufa to bandi bisuna yo to za matoi mo libanda et puis to yo kaka les gens commencent à dire honnêtement tu sais comme qu'on interpréter ma ramlo lenge nae nous sommes comme le balo lenge nae que non troisième mois si alors moi les gens dire peko ko bima que non il paraît que non papa est-ce que yemo boete alors OK yo un homme intellectuel Christian Vangi
to Christian Gomé okoki komeka ko kolongola idée wana lolenge ni na kati ya bato pe ko tiani ni kati ya idée ya bato bazo penser toujours ba lolenge wana. Bon eloko na ko loba na ba ndeko na ngai ya pasi ndeza nini biso ba congolais tolingi ko sala ba interprétation moko boye oyo toza vraiment na ba preuve clété. Tu vois tango maman Kapia Koufi na médecin le Bénin arrêt cardiaque. Ah oui, moni azaki un peu mutu ya munene pe e bato ya munene bazaka na ba problème mingi na motema et tout comme ça. Bon wana to mo kene na médecine. Malheureusement na nga médecin te. Mais kutala eboyi elle était robuste, bato ya munene toujours bazaka vraiment na ba problème wana beaucoup trop pe. Nakoko pesa susu ba condoléances na famille ya pire petit na ngai Big Show na Regini, juste na wenge e petit wana azaki pe muta munene. Petit wana kufa subitement ba gêne ba mekaki un peu ko sala ba mobulu. C'était toujours comme ça. Alors, pour nous commettre un peu que talisa bande qu'on a biso o bazo ba penser selon bango. Je ne sais pas bazo penser nini. Que papa matunde ya bomi moi sinaye ou bien yende mutu amemaka basi na ye na liwa. Mais c'est ça, c'est que peut-être que vous avez pensé parce que non, oh non, troisième bango. Na okene na yo tozonga muke na Bible. Tous exemple ya papa na biso Abraham. Asala nzambe nini poazanga bana tina age ki mukolo. Vraiment. Tu vois? Asala nzambe logote. Ezaka ka juste nzambe yemo kwa ibi pourquoi permettre ki azanga bana ti na âge moko boye alaye ko pesa ye mona na ye disons Isaac. Donc quand je parle de Isaac nazo mona déjà derrière caméra petit frère nanga Isaac Zola donc dans merci na yo Isaac Zola le fils de papa Abraham. Tu vois donc ezala ki choix na yete pas si ya mutu ezala ka choix ya mutu te. Vous comprenez? Exemple na pesi ya papa na biso Abraham asala nzambe lo mabete. Azala qui peut exécuter te, azala peut être muto bande ko boya lilo banzambe. Mais nzamba kanga ke mabota tina age moko boye aye ofungola ya salier père de multitude. Tu vois? Alors totika makamususu eza mambo nzambe ye moko ebiningo memango. Totika ko zwa to luka ko kota na idée ya nzambe. Tu sais merveille ko akize toko kanisela mutu loko moko boye oyo za na preuve nango clété. Ata na l'état wa eza infraction, na l'état na biso na mabele wa eza infraction. Soki déjà wa na l'état eza infraction, c'est que pas nzambe pesa péché. Vous comprenez? Lelo oyo ngana lobake non mutu moko ya lobake non, ndenge nini jeune wana merveille be mission na ye a seke kaka. Nde yango ba penser oyo beaucoup plus biso ba congolais tozaka na yango. Donc mutu akokufela te, mutu akobelisa te. Et ça n'a pas tout où il arriva que non, moi j'ai un ami, moi si je souffrir fort, n'a pas avortement où ils ont désirable été. Vous comprenez? Il s'arrive beaucoup. Alors, je me dis, ce qui moninga na zaki na mbongo. Toi zalaki musicien, toi zalaki mutu moka célèbre na bandenge moboy. Batu banga balobanine. Que yende azo sara que moi si na e babilo moninga na. Tu vois donc, c'est un peu ça. Ça peut arriver loko moko malheur wana et yelio 3-4 fois. Ça arrive. Ça arrive. Nga yelanga plus de 3 fois. Ozu musalo bandi boy balongoli, ozu musalo bandi balongolo 3 fois. Je me suis dit naza malchanceux ou comment? Mais le lot yo quand même j'ai mon travail, je travaille quand même nazo kokapé ko survivre. Alors que ceux qui n'a se laissé qui n'a pas pensé wana, peut-être les gars qui est l'embisangai. Vraiment, il est yo Christian Gomé. Alors, le problème est que non, tous on a une peine à la réalité peut-être parce qu'aujourd'hui, Papa Matou Samuel, c'est un grand serviteur de Dieu. On a depuis peut-être un autre zalaté. Il y a déjà serviteur de Dieu jusqu'alors. Alors, comme la Bible, le malheur de teint souvent le juste. Alors, est-ce que Ezaka Kenzambe Penzam Dazaka derrière Bamiloko Wana, il y a peut-être un mot, il faut papa à notifier quelque part, à revoir quelque part, enfin que malheur au peut-être pas comme là et que non, papa Nabiso et mais quand même peu plus kotika et ceux qui Christian Gomeko Zalana, quelques éclaircissements par là. Bon, pour nous on a le bi, il y a des choses au biso batomokili, ceux qui te procurent résoudre en côté, c'est qu'il faut tika yango et pas un Zambé moko. Tu vois? Et loko o izo comme la papa na biso matou. En tout cas, je ne crois pas. Je ne pense même pas qu'ils aient choisi naï. Puis même si tu bito kota sous la Bible au monde que ils a qui pena ba serviteur de Dieu et puis malheur bandé ko la bango. Oui. Peut-être ils en attestent donc tous on est Job pas kembaki.
asufra abeli ba makwanza bana kokufa moi si kutakomi ko encourager que non to wanga na nzamba ngo po passer leki ozo comprendre et na betape mususu nzamba ko bando lekisa moto ye moko na bonzambe na yenda ko comprendre ngo so ba bandika ko joyeux moto ba tia ko comprendre loko wana na tibo moto mon frère ko kiolé ko ma paye fou ozo comprendre donc on a pris exemple ya Job nazo linga mingi ko zonga na bato ya ba sala nzambe po papa na biso matu aza musicien chrétien biso nyoso toyebi tu vois donc ba Job wana nyoso ba kutana ki na ba makambo wana et y a pas si vraiment voire même Jésus-Christ akutana ki pe na makambo pasi na vie na ye tango ya ki awa sur terre comme moto akutana ki pe na ba pasi na ye to monaki avant liwa na ye asenga ki pe ba longola ye na na pasi yango ozomona donc malheur peut comme la moto ezate faux à la païen ou chrétien il y a des chrétiens au pe mabe to malheur et yé la bango alors que tant on nzamba ka ko restaurer ba pasi na bango wana donc bonheur et komaka x3 x3 lelo o ba makambo izo komela nzamba zomona biso to juger selon ba penser na biso que non il faut ka kezala boyete nzambe nda ebi réalité ya makambo nyonso o izo koma alors to tika nzambe asala ya ye biso batu le fait que to yebiki mutu akufaka ba pauvre ba kufaka ba riche ba kufaka ba païen ba chrétien et tout consort alors to tika komema makanisi na makambo mususu oyo eza na ndengo tozo penser na ngote ce n'est pas vraiment bien. Quant à moi nako ko jamais ba penser wana oyo bandeko nanga bazozwa pona nini kaka ye non. Alors Christian Wangé, quelque part maintenant les gens fille comme le baké non ay frère ma et tout ce cas peut-être à cause en paix au kobala moi si mususu boy non est-ce que à cause en idée ozo qui ko arriver à point que non à cause en idée au bala les sous-souté toi avant na ka boy to akobala pe des sous non ils a abalaté pourquoi abalaté pourquoi même dans jardin d'Éden nzamba sala ki Adam a monique Adam et singulier ka ressemblance na yazala aya gotela Eve mopanzi na ye donc c'est-à-dire mobali abongi na moi si abongi na mobali aza mobali quant à moi na ko fortifier ye na ba malheur nyonso na ba makambo nyonso ezo komela ye alembate c'est Dieu totika nyonso na maboko nzambe ye asala part na ye ya bomoto ndenge azali moto s'il s'agit de marier akobala na ye akobala te comment. Est-ce que qui a dit que non yende kaka muto banda ko fela ka basi pas ça ba biso ba boti biso ba bota biso pena bandeko oyo bakenda et lelo oyo ba biso totika la tozo vivre jour penza ma obenga biso to kende c'est tout donc akobala na ye soki ke ye moko akolinga soki a lui que peut-être ye moko ke na bakunyo so akuta na ngonda bala ne susciter peut-être wana komi ba décision na personnelle. Alors maintenant, je n'ai dit que non, en tant qu'un homme intellectuel, tu peux avoir aussi même quelques les arguments à pousser. To koki koza na ba conseil batoli, ya kopé ça na papa na biso matou parce que c'est lui qui a réussi ces problèmes là. Il n'a mis tout ça na pour ça moi fortification, pas fortifier, ana moi pour ça ba consolation, ana moi pour ça ba encouragement. Alors en tant que Christian Gomé, vous avez moto peut-être ébipé moi le bayanzambe quelque part un peu intellectuel. Ce que koki kozala na ba moi ba parole moi ya ko fortifier tout ya ko consoler papa matou okoki ko lo bayango lo lengeni. Bon pour ngai papa na biso matou je sais que vous a blessé place aux ali na ba les ondi ya batou mais pour ngai elembisa yote yo talela nzambe mokeli na yo o ya sala likolo na se o ya sali butu pe moi talela nzambe na yo maloba ya batou et betisa yo mabakute et mema yo pe na kobunga nzela te zala toujours makasi na yebi ke nzambe kako asali ko zoka ye pe kaka ndako sala ke pota na yo wana ekauka mais ba les ondi ya batu et lembesa yo vraiment te ba condoléances nanga lisusu une fois encore. Une fois encore, ma condoléances na papa Matou Samuel, surtout na famille à maman Kapi Matou. Alors Christian Van Gomé to comme déjà na souka ya émission na biso, je préférais kaka ya lo lukapo to luka un peu ko spécial na na biso ya eza makambo TV ba information pe pour confirmer bango que oui papa Matou Samuel a tu pena ko kufela le sous maman Kapi Matou to comme na souka mais na bi que oza moi quelques personnes au balandi pe peut-être ba CP la ranayo ba commentaka surtout ba émission na yo okoki ko pesa ba moi quelques salutations et puis surtout numéro de téléphone ba ndeka ezala en tout cas ba mbote na ngai na ndeko na ngai José Mbayo
aza na Paris na salué lisusu ndeko na ngai Johnson Chitenge homme blanc na ville ya Colorado et na salué bandeko na ngai grand frère na ngai Michel, grand frère na ngai Dadi, ma petite sœur Déborah et j'ai salué aussi ma mère Charlotte Sona, j'ai salué ma femme Sarah et mon fils Christiara, j'ai salué aussi mon petit frère Isaac Zola, Bambo Théâtre, ma grande sœur Laure, mon petit frère TJ, ma petite sœur Divine, mon papa Gomé, les grands Gomé, la lettre G, dont on appelle ici Bambo Théâtre et na salué Peyo Moko. Merci. Ndeko na ngai ko di tuka. Pour sans yo et aux alamoi pas si bande qu'on a biso bali banda mboka bai baba réalité ma mususu. Bien très chers amis internet, Nekanepse Bino, tout ça là qui wana na Christian Gomé pour na ko éclaircir makamo pour na ko pesa ba information le lenge o wapi et sengeli bien biso. Quant à moi aussi je passe déjà mes sincères condoléances na famille à Mama Kapi et pourquoi pas na papa na biso Matou Samuel Oazali musicien mnene et chrétien Yamboka na biso. Bon, Ndekaka Bible le malheur est souvent le juste, mais Dieu finira toujours à le délivrer dans un ami qui est Tatambula et Betty Mingi Suka Tongo et Suka Pekaka et Mboule Suka toujours na kotika donc les billets étaient honnêtes dengezo bandaboué problème ne soit la solution donc problème et ben la peine la solution on a évité problème où ya papa na biso Matou Samuel et que soit solution en mais ce qui quelques messages aux ala bay obazolo ba les ont dit bay obazo penser na lulengi na bango to ba elo mo que non nzambe permettre à elo ne soit arriver na vie mutu donc Dieu ne peut pas permettre une chose et comme akabwe dans le pamba ce qui était me permettre yango dans lui il est toujours derrière makamnyo surtout c'est pourquoi Bible bien dans toutes circonstances tokumisa toujours nzambe donc c'est qui n'a qui papa na biso Matou Samuel yemoko ayebi makambo tuna ko kikoloba c'est pourquoi on senga kaka na bande ko na biso tout ce qu'on penser ne place ya nzambe tout ce vraiment ko penser ne place ya nzambe tout ce ka nzambe asala makambo na ndengezo aza ko sayela ndenga za ko mema yango. Bien, je suis déjà à la fin de notre émission Noir et Blanc qui était présentée par moi Merveille Kodituka, maestro de la presse congolaise. Je vous signale que derrière la caméra c'était Isaac Zola, le caméraman le plus célèbre. Je ne peux pas continuer, je peux pas mettre fin dans cette émission sans avoir remercié mon boss André Ngambo. C'est grâce à vous que je suis aujourd'hui devant les postes téléviseurs de Jean Obazola Nabiso Natango Oyo. Je ne peux pas mettre fin sans avoir remercié Levier Ndoudi, les nouveaux riches, Balobi Damaris Anto, pourquoi pas Modestine Lobota, Balobi Annette Kinsala, l'ocapi de son mari, Mbunga, Annette Kinsala, l'ocapi de son mari, Mbunga, Héritier Waxi, Yassara Moutela, Levier Eric Le Destin, comme moi mère, et Salinga moi Jarmen, Ebiki. Et Simba Kaka, Babi Jano Bamba pomme de main, Jano Bamba pomme de main, 3 fois boss, Yonde Makambo, le Viendoudi le nouveau riche, Ngaïwan Ezalaki, Merveille Kodituka, maestro de la presse congolaise avec votre émission Noir et Blanc. Abonnez-vous massivement dans notre chaîne Eza Makambo TV, Balobi Moto à danger. Ezali na ba conseil ya opesa biso, ezali na ba remarque, beaucoup commenter, numéro Zawana, beaucoup melangai, et ko sala nga bien, yo sala peke na bongisa, so e place ko bebi ya ko bongisa ezali na bongisa. Na sepela ki na bino boezake belé ya kolanda biso, ngana bino to mona ne susu mbala sima. Ciao.